olibsmbote <coughs> si. pe balosako na bino bamaa batata bandeko biso wana toye lisusu na apres midi ya lelo na pokwo na lelo bamaa batata bandeko mpo na ete tokoka solo penda kosolola na pokwana lelo toyei toujour suite na ba informatio biso toyaka toujor na kati na kongo bololo mpo na kopesa bino les informatio lor bamaa batata bandeko lelo ya solo penda ezali mokolo mwa yambo ya mposo eki koloba mokolo mwa lendi mokolo ya zomi na mwambi sanza ya libwa mobuwa koto mibale na zomi na sambo tokomi na ngonga ya zomi na motoba na miniti tuku mibale na mwambi alo elingi koloba ete entuka ngonga ya uh, mine na miniti tuku mibale na mwambi ya nsima ya nzanga ngai napesi bino bayenge bambote na bino banso bamala batata bandeko lelo inormatio ya liboso toyi kopesa bino na mokolo mwalelo wapi tokozala mpenda mokuse ya liboso tokolobela likambo oy etali solo penza bapassepore semi biometriqe oyo baocupa baza kosakana solo penda na bana e ya nsomi ya mboka ya kongo na nsima tokoya solo mpenda donc kopesa bino informatio legnsemi apesi atindeli lettre oyo atindeli soro mpenza na secretare général des nations unies voila na mokuse maye oyo tokosolola na pokwa na lelo kasi na introduction na biso bamaa batata bandeko tokobanda naya na likambo o o etali ba passeport semi biométrie toyoki le gouvernement d occupation dirigé par hipolyt canambe e Eh, Parole n'abango, bango il y a gouvernement d'occupation na na république de mokadi congo na ya mende motetela la, y a lobi bango Balobi. lobi bazu mokano ba lobby, ba pour retirer ba passeport oyo Banana na congo bazali ko simba bazali ko circuler na ngo na bimba donc dès les alli à combien un mois donc bato nyonso toy bazali na passeport wana esengeli bakoka kozongisa yango mpe bazwa ba passeport ya sika hmm. alobama batata bandeko bata bana lisanga ya tmi nyonso oyo nyonso nyonso oyo ezali mpo na nini baocupa le gouvernemet doccupatio dirig par politica na mbe alingi azwa mbongo na mitu ya moko na moko na bino po ete mbongo wana bakoka ba kosomba na yango bamindoki basomba na yango donc abibundeli ba oyo bakobomela bino na yango omoni ntina oyo ya kotia bapassepore oyo na place mpe dele bapesi ya 1 mois ezali mpo na nini boprecipite bosomba ba passeport wana mpo mbongo ekota na ceise na bango basomba na yango bibundeli oyo bango bakoboma bino na yango bomoni bino moko komat eske le gouvernement deoccupatio ezopuse bino na revolte me bino mpe boza koyoka te bino mpe bozomona te bazopuse bino na revolt. bo revolte se bo serevolter coteceouveeent doccupatio mpo bobenga na bango balongwa na bokonzi na mboka mais bino bozo comprendre yango te ete le gouvernement doccupation ezopuse bino bokoka kolongwa bolongola bango na kati ya mboka wana alors je pense que maintenant boprendre conscience oy que avec de pareil métode avec de pareil comportement ekopermettre bino sikoyo bozwa pris de conscience pourke bobengana bapaya oyo bayei kovanda na bino ya moto ya mboka coma passeport passeport oyoke mpo bobimisa bo, bo bo yango ezwaka tamp ebele ma sikoyo passeport comence fartke passeport bokoka kosala ete ebima na mis Eh, a ekoki kosalema te bomoni metode bazopuse bino mais alors maintenant kita euh, a peuple congolais aprendre conscience qe euh, bato efectivement bazopuse biso na revolte partout na monde bamama batata bandeko bomonaka bino moko donc eh, eh, soki bomonaki na uani problème tou simplement internet. Internet so kaka, ya internet internet ya pamba soki kaka balingaki koaugmante prix ya internet bomonaki ndenge nini populatio batelemaki mpo na ete bakoka koboya augmantatio ya prix ya internet mai tala sik oyo na bamboka wana bomonaki bamanifestatio esalemaki ya makasi makasi mpo na koevite ete internet eh, baaugmante prix na yango te alors sikoyo na kas ya bapasseport botala bino moko na kas ya bapasseport oyo wana elingi kolobani elingi koloba ke bazopuse bino effectivement na revolte pourque vraiment eh, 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 bokoka koconteste bokoka koboya O, eh, donc bapasseport ba, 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 wana ya sika oyo ekoparalise bino atel point que bokozala na mesure ya kozwa bapasseport wana te bamaa batata bandeko donc vl un éleme crédible oo oza kosala ke bato wana oyo bazal na gouvernemet <coughs> d occupation na mboka baza kopuse bino na ba revolte alors cest vous de prendre conscience que revolte wana ekoka kosalema pourke bobengana bato wana baza na bokonzi na mboka bakenda epai na bango ano yango na bamana batata bandeko bana lisangatimati balandi ya kongo bololo donc voila eloko oyo moko ba ba na moko na biso akoki sikoyo kosala yango na bamaa batata bandeko mpo na koenforme na bandeko na biso baso ete donc vola bato oyo balingi donc sikoyo nde bashozifie biso bakomisa biso donk vriment bambwa na bango alor biso tokokoma bambwa tena mabela ba bakoko na biso tokobunda juska seke tobenga na bato oyo na kati na uh, bokonzi na mboka na biso voila bamaya batata bandeko linformatio oyo nakoaki kopesa bino concernant eh, likambo oy etali solo penda eh, bapasseport en toucas cette foisci soki bakongole bazwi prise de conscience te ete bato oyo baza kopuse bango eke soki boserevolte te wana ana koloba ete entoutkas ya un problème na niveau ya serveau ya moko na moko na biso voila angro concernat bama batata bandeko likambo o etali soro penda bapasseport biometrique oyo bato oyo bazwi mokano ya ete basuprime bapasseport semi euh, euh, biometrique oyo bandeko baza na yango ebele oyo bah, dificulté meme ya kozwa bapassepore wana liboso alor sikoyo ba passepore biometrique bokozwela yngo ndenge nini donc vala mosala na, ponayete, na bango ezali koluka mbongo mpo na ete bokoka solo penda koniokwama na mindoki oyo bango bakosomba mpo baboma bino na yango alors don biso tokosenga na bandeko bosomba bapassepore wana te boboyikote bapassepore wana alors ntena yaknsel objectif tokosala eza kobengana sous levemet populaire mpo na kobengana bato wana ba imposter wana les étranger wana hypolite kanambe na bandeko so ba na ye batucu roanda oyo baki kovandela bato na motuy ya mboka comat voulezvous bamama batata bandeko na bamboka nyonso tuya mokili soki bamoni mopaya avandi na motuy ya mboka badecouvri kaazaa mopaya basalaka nini babenganaka ye bino ja, e, ndenge ni boza kozwa prise de conscience te mpo bobengana mopaya oyo ake kovandela na bino na motu y ya mboka mpe azo renye na kati ya mabele na bino vila bamama batata bandeko ome averti avode bozali averti bozwa sikoyo prise de conscience matundo mingi na bino banso mpo na mwa bref ya introductio likambo oyo etali passeport kasi tokende nayo na mama liambo oh, a apresmidi oyo bamama batata bandeko toza kolobela likambo etali plainte ya le grand matre madacemi epai ya secrétaire général de l organization des nations-unies na new york kuna na étatuis dai le grand matre fombomadasemi atindeli le secretaire général des naions-unies lettre alors bolanda biso na bokebi nyonso lettre ya le grand matre fombo madacemi atindeli solo penda na secrétaire général des naionsunis alobini l organization des nations-unis et una association internationale destiné a sauvegarder la peix sur la planete te donc lorganization des nations-unis ezali solo penza asociation lingomba ya bato na mokili mobimba oyo basali yango mpo na ete ekoka kopesa kimia na kati na mokili na mabele oyo toza nayngo ne Au lendemain de la Deuxième Guerre mondiale, elle la justice pour tous parce que l'injustice est source de conflits. l'ONU a toujours puni promptement tout faussaire sur toute l'étendue de la planète Terre, car il est injuste d'aller se proclamer chef par la ruse dans un pays qui n'est pas le sien. Voilà. Donc voilà. Nations Unies et Botami, Nassimaya. bitumba oyo elekaki na mikili na poto na nsimaya dme guerre mondiale epai wapi yango mosala e na yango mbotama na yango ezali mpo na kotia kimia na kati na mokili mpo na kobundisa bainjustice na kati ya mokili parceqe injustice ezali sursu ya konflit na kati ya mokili alor loni asali mosala wana yako, uh, uh, e kimia, ya kotia kimia ya kobundisa bainjustice na kati ya mokili alor donc Voilà, bama bata, ma, tata, bande, kasi, ezali, vraiment, insiste, yako, mwana, ete, moutou, moko, songolo ko, se proclame, président, na an, bo, oyo, ezali, a, été. Wana, en tout cas, ezama, la, mouté, ezali, a, yo, ke, an, bo, ka, o se proclame, président, o komi, président, wana. Parce que, les citoyens de chaque pays ont l'obligation de défendre leur terre et leur richesses et de s'en servir pour élever le niveau de vie de leur nations sans toutefois oublier une coopération internationale avec les autres nationalités intéressées donc voilà esali malamu te e pamapi mboca esali ayo te io ye na cati a mbocanaparcequekuti okuti basenzi okuti babolole okuti bato bazanga ntina baresonaka te barefeshisaka te o ye osepokame mokonzi ya mboka wana kasi ifo koyeba yango tres bien ke moto na moto azali na obligatio monene ya kobatela mabele na ye ya kobatela kita na ye mpo hmm? na ete ekoka koservire ye mpo na akoka kotombola niveau de vie ya eh, eh, mboka na ye kasi abosani te kosala elongo moko na bato mosusu kita ya kongo santral ezali mpo na bakongo mpo na ete batombola niveau de vie ya bakongo kita ya bangala ezali mpo na kotombola niveau de vi ya bangala kita ya bamongo ezali mpo na kotombola niveau de vie ya bamongo kita ya boyoma ezali mpo na kotombola niveau de vi ya bandeko ya boyoma balokele songolo na songolo alor kita ya kivu ezali mpona kotombola niveau de vi ya bandeko ya kivu babembe barega bakusu banando etc alor kita ya katanga ezali mpona kotombola niveau de vi ya bana ya katanga alor kita ya kasai ezali mpo na kotombola niveau de vi ya bana ya kasai eh? alor kita ya E ya e, bandundu ezali mpo na kotombola niveau de vie yabana ya bandundu alor donk libota na libota li ezali sanse ya koprotege mabele ya bakoko na bango ya kodefendre yango alor ntango baza kodefendre mabele na bango baza kodefendre kita na bango me baboyi te kotravalye na bapaya me kosala na bapaya ifo ezala na kadre ya ganyaganya voila ntina oyo hae libota ekoboya mopaya aya kovandela bango voilà, na motu ya mboka vola bamala batata bandeko bana lisangá ya timati l amérique latine akoni leka de fusi mori ki etait un japonais ki sest faussement déclare citoyen deun pays de l amérique latine ki nest pas le sien na amérique latine baconaitre ba situation wana ndenge biso tozoconaitre yango leroa na kati ya mboka ya pas wapi un japonais na comba fusi mori akomaqui président kuna akomaqui président kuna na mboca o esali a yete loni a pini immédiatement le fassaire et la mi hors d'état de nuit le grand maître mindansemi attire l'attention du secrétaire général de loni qu'en république démocratique du congo nous avons un fassaire appelé hippolyte kanambé qui est untoutinda la ruse e souteni de l extérieur celui ci se fait proclamer présidet dela républiqu démocratiue du congo alors kuna na amérique latine bomonaki fuzi mori mboka ezali ayete un japonais aki okoma president kuna sikoyo tala lisusu awa na mboka hmm? ya congo tozali lisusu na un fauser na nkombo en toukas ya iolite aza koporter na connaissance ya secretare général de nationi atala likambo oyo epoapi biso mpe na kati ya rpublit démocratiue di congo tozali na un forcer moto na lokuta moyibi na kombo ipolitica nambe oyo ase proclame presidat na kati ya mboka oyo ezali yaye te etala epoapi azali soutenir par bamindele bapaya alor eceque wana mpenza ezali malamu quelle umiliation bmboka ezali imiliatio bamama batata bandeko mboka ezali ya yo te ipolikana yambe aza conscient ke mboka y ezali ya ye te me aza kosemetenii na kati ya bokonzi na co paceqe akuti bazoba lokola batundu akuti bazoba lokola bamende akuti bazoba lokola bakalunda ba, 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 moor aliaskalev ba akuti bazoba lokola bamatezoro akuti bazoba lokola eh? eh, nani Ce qui est tout. Voilà, maman va t'attendre. Et bien, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a a un Alors, aujourd'hui, le peuple congolais est devenu plus que conscient que Hippolyte Kanambe est un tout-il rwandais. Monsieur, monsieur le secrétaire général de l'ONU, a le peuple randais nelacceptera pas uun congolais pie deveirepéseatdrwanda alors tala lelo oyo na kati na mboka ya biso ya congo peuple congolais akomi na onscience akomi na conscience koyeba ko ete atoukas hiolitcaname azali touti rwandais alor secrétaire énéraldesnaions unis yema yango malamue na kati ya rwanda bakoki kondima te ete mopaya ako akoka kokoma presidat da a republike na kati ya mboka na bango bakoki kondima teke mokongo akoma presidat na rwanda bakoki kondima te mongala akoma presidat na rwanda bakoki kondima te moluba akoma presidant na rwanda bakoki kondima te motetela akoma presidat na rwanda bakoki kondima te mobembe mokusu eh, morega molandu monande obia lokeli akoma presidet na rwanda nataoee jamais et agrand jamais alors aujourd'hui le peuple congolais a fini par connaître la vérité que hippolyte kanambé n'est pas l'enfant de laurent désiré kabila ekile le neveu di touti roindais ja kabarebe ue grande personnalité bien connu dit gouvernement de pal kagamé alors lelon bana yamboka banaya ngoe bayebi yango lelo ete hipolitika namialoya jose kabila azali mwana ya larent desire kabila te donk azali noko ya james kecabarebe oyo azali eh, mokonzi ya mampinga kuna na kati na rwanda alor sik oyo bana na mboka mawa kaka omwona bajournaliste baza kokontinue kobenga ye shef de letat oyo bajournaliste vraimant basomba ba bango basilapersonalité vmebtatandeo ba, bakomona soki u journaliste na kati ya mboka wana azobenga hipolytkanabe hef de letat cet coompi a c ab abisa ngaiabiotkeno azobanga nki no bakokanga ye te nono non. eza mboka bako ya bakoko nayo si mabele ya bakoko na yo alor sikoyo yobanga bakanga yo oli yo kombatre mopaya oyo ayei koseproclamer Il est également, n'a ezali t'y Voilà. beaucoup, les alliés a été. Voilà. Alors, donc, voilà. Mais c'est le secrétaire général de l'ONI, de l'Organisation des Nations Unies. Tout un peuple entier, le peuple congolais, s'est levé contre, un... Euh, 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 contre le touti rwandais hippolyte kanambé et le peuple congolais veit voir hippolyte kanambé quitter directement la républiqu démocratique du congo enfin fait qu'il soit remplacé par un président congolais alo secrétaire général des nations-unis peuple congolais bango nyonso tout en tout cas batelemi contre etouti rwandais na kombo ya hippolyte kanambé bango nyonso tout batelemi balingi lisusu ye te at balingi donke hipolyte canambe alongwa na bokonzi na mboka ya bakoko na biso alongwa na bokonzi na mboka ya ba bakoko na bango hipolyte kanambe alongwa mpo na ete bakoka koremplace ye na un citoyen kongola pure de sang mais seqilamplace a pouvoir en occidat continue leour nd uilsavez bien ki nest pas un kongoleis je vous demande mnsieur le secrétaire général des de nations-unies disez de toute votre influence pourque ipolitica nambe kitte immediatement la republi démocratique di congo bana ya mboka baboyi moto oyo baboyi politica nambe baza détermine kue alongwo al akende epa na ye kasi bato oyo batiaki na bokonzi awa bo mi, ba paya, ba ba na mboka ya bapaya bango baza komaintenir ye kaka na bokonzi avanda kaka na bokonzi kasi ngai nasenge na yo secretare général des nations unis otia nguya na yo nyonso mpo na ete mopaya oyo alongwa na mboka na biso akenda na mboka na ye ta lokola macron aza koinvite ipolitika na mbe aya na france mpo basinye bacontrat me yo okosignye na acontrat na n foscere ndenge ni yo kosigne kontrat ya petrole na mopaya ndenge ne puta bayi mboka baza koluka babenga na ya longwa na mboka mai yo siki ozobengisa ye bosinye bakontrat kontrat ya petrole petrole yango mpe bakosinye kontrat cela vetdire ke bazwi bapopline ekendaka nde kuna na oganda kuna na uganda nde babimisaka petrole bauganda bazwa misala pa rapore ya bakolo mabele bakongoli ya bango moko tala vraiment mitema mabe eza na bato oyo vraiment b batata bandeko alor le grand matre mdesemi ye wana aza kokomela nations-unis epasp oucun politicien na kati ya mboka wana aza koze koloba maye oyo le grand matre fomomadsemi aza koloba et voilà que te le grand matre fomomandesemi atikali le sel leader yo aza ko combatre la occupation le reste baza na complaisance na occupation e baza obelelande to kende na ba élection a organisere bango ba élection de la foutase de la foutase et de la fu de la fe mais mais alors ais alors donc voilà mais ceux qui ont placé au pouvoir L'Occident continue à soutenir pendant qu'ils savent bien qu'il n'est pas un Congolais. Je vous demande, Monsieur le Secrétaire général de l'ONU, d'user votre, toute votre influence pour que Hippolyte Kanambe quitte immédiatement la République démocratique du Congo. Quand le forcer aura quitté notre pays, nous entrerons dans une période de transition supervisée par l'ONU ou... nous alons préparer les élections crédibles qi oron lie après trois anées de transition tango ipolitika na ambe ya kolongwa tokokota sikoyo na transition epai wapi tokoya koorganiser baelectio bamaponami ya malamu oyo epai wapi antoukas banay mboka bakozala solo mpenza na esengo ya koorganize nous prenons la tenue d'un troisième dialogue qui se tiendra une fois que hippolyte kanambé aura quitté notre pays afin qu'au cours de ce dialogue les politiciens congolais pussent se parler en tant que frères congolais et décider de l'avenir de leur pays alors tosa cosenga troisième dialogue ma e qoa cosalema

Nous souhaitons que la République démocratique du Congo soit mise sous, sous protectorat de l'ONU pendant trois années. Pour cela, nous vous demandons de nommer un expert, un expatrié, qui sera le haut commissaire de l'ONU pour la République démocratique du Congo. Ce haut commissaire de l'ONU travaillera avec sept adjoints représentants, chacune des provinces de ces provinces de la République démocratique du Congo. dun ajuint pour la province du congo central un ajuin pour la province de léquater un ajuin pour la province orientale un ajuin pour, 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 pour la province de kivou un ajuin pour la province de katanga un ajuin pour la province du kasaï un ajuin pour la province de bandondo <coughs> <coughs> volà bama batata band nalikametali dialoge yeipolicnambaobsame parce premier dialoge atosi te dxme dialoge atosi te bongo akoya kotosa nde dialoge kinzonzi ya misato te biso tolobi hipolitekanambe yo zonga nayo na mboka na yo mboka oyo ezali ya yo te zwa courage ya kozonga ozwaki courage eh? ya kokonza baimboka parce bazalaki ya kolala sikoyo balamuki zonga na mboka na yo toza koloba na no ma malembe zonga na mboka na yo po baimboka bango moko bava na basolola

tozali kosenga akoka konome n expatrie oyo akozala mokonzi ya oni na kati ya republiqu demokratiue di congo alor mokonzi wana yaoni akosala na bajoe ba na ye oyo baza korepresente baprovince sambo ya republique démokratiue di congo cedi province ya congo central province ya, uh, uh, ya equater adoin ya, ya province ya kongo central adjoin na ye ya province ya equater adjwin na ye ya province oriental ajoin na ye ya province ya kivu adjoin na ye ya province ya katanga adjoin na ye ya province ya kasai adjoin na ye ya province ya bandono avedir que le hau secrtare général des de naionuis wana ye sikoyo akozala mokonzi na kati ya mbokana mpo na koevite dbordemet désordre mboka kopanzana alors donc esengeli e, e, le secrétaénéral de naio-unis aplace n xpatier oyo akozala a commissaire e, aya ncepas ya nation-unis mpona ete atravalye na le sp juin na ye oyo bakobongisa maponami mpo na mboka es i Ensemble avec le haut commissaire de l'ONU pour la République démocratique du Congo, ensemble ils feront identification de la population pour savoir qui est congolais et qui n'est pas. Ensuite, ils feront le recensement de la population pour savoir si les pires congolais sont combien. Et ils établiront un fichier électoral crédible. Et finalement, nous irons aux élections supervisées par l'Organisation des Nations Unies. voila mosala ya baset yajuin oyo ezali nini mpo na kosala en toukas identifikatio ya popilatio parseqe bangala bayebi nani oyo azali mopay epa na bango bamongo bayebi nani oyo azali mopay epa na bango baluba bayebi banani oyo bazali mopa epa na bango bandeko ya babembe barega ba ba banani tusa bayebi banani bapay epa na bango bakosala identifikatio ya malamu bakongo bayebi koyeba kolakisa komonisa nan aza mopaya epa na bango bakosala ko ye ba ko bakoyebakosala identification malamu na kati ete na bango a mabele alo batetela banani bana ba, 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 ya katanga bakoyeba koidentifie nani azali mopaya alors tango wana tokoyeba koidentifie bapaya mpe tokoya kokenda sikoyo na maponami ya malamu oyo la kitoko oyo epai wapi oni nation unis ye moko moto akosupervize yango Voilà ale grand matre il s'agira d'élire le députés nationaux le sénatair et le président de la république le congolès qui sera élu président de la république prendront la responsabilité de diriger la républiqu démocratiue du congo na tango wana en tout cas tokoya kozw tosala maponami mpona kopona ba député ba sénataire pe tokoya kosala maponami mpo na kopona mokonzi ya mboka alor na tango wana antuka ba, bana ya mboka bakongole bakopona mokonzi na bango oyo akosimba mboka na maboko mpe akotambwisa yango na kimia nyonso amaatata la ndeko olbii un fois le présidet kongolei elu

kimia nyonso voila mboka ekokota na mikakatano te mboka ekoya kokota na bitumba te alors mboka ekotika na kimia nyonso parseke bana mboka balongi etumba voila likanisi malamu ya kitoko ya legmmomandasemi apesi oyo epai wapi bapoliticien oyo bazali akanyaka na kati na mboka wana bango aza koluka kaka kehipoliteka nambe avanda wana mpo akontinuaka kopesa bango kanyaka baliaka malamu na basi na bango batindaka bana bango bayekolaka na mikili na poto alor bayimboka bango bakufaka yango wana bayimboka bokonzi eza nde na maboko na bino tala likanisi ya malamu ya molakisi malamu euti epai ya fomomanda asemi mpo na koevite mobulu bitumba makila kosopana na kati ya mboka wana parceqe mopaya oyo na kombo hipolitika na mbe aza ka na objectif moko kopuse bino na mobulu kopuse bino na makila kosopana alors donc topesa tobenga osecur ya nations-unis mpo ete mobulu wana ekoka kozala na kati ya mboka te voila likanisi malamu ya sage ya molakisi malamu mfumu mwanda yasemi apesi mpo na biso mpo na nations-unis y baoyo bazala na mato ya koyoka bakoka koyoka alor bamaa batata ba bandeko tala bososoli ya bwanya mpe mayele euti epai ya ntumwa na nzambe matondo mingi na bino banso tokuta na bino ya mbala yasima ona ezalaki solo mpenza informatio oyo nakoki kopesa bino na pokwa na lelo tokuta na bino lisusu mokolo malobi toujours si 3 f de wv radio cacupa com mpe na kati na kongo bololo matondo mingi